Tuyen à Brazzaville, Kotitoye Bete, les trois Congos, ils ont un programme à Tanzanie. Ma camoufling est en libosso, ils ont osé la biso, et ils ont un coup de biso. J'étais qui? Yéba l'anzé moya. Ce qui voyait que la kia, on a évité, oya papa, fumalon, aza koroba. Pour la biso de temps, la rassemble au Canada en zoto. Mais pas toujours qu'elle a vu qui m'a qu'il est n'ingani. Mingi ma comme kotambola mais mikanda sur les athées comme il a problème quand on tambola on a mikanda la mission tu veux qu'on est hein pour la raison ma casse tu gagnes mutoyo bavana na yo bengana luki bengela ebana luki bengela luki na zoko loba na pigeon et matière. Evani tali tali aliki. Eza la soso, eza la pigeon, eza la ndeke. Baya kota la wiza koleka wana. Papa tanga yakaki azalaki na Land Cruiser na kanisi moto abu memango papa pipo. Elagi deux portières. To longwa wa to komi na 100 km. Tango to komi na 100 km. Ezalaki na motuka moko Land Cruiser moko ezalaki 5 portières oyo memaki bambuta na biso batato basi batiki biso ba papa Paco Thomas na bambuta mosusu moto a memaka bango ezalaka papa Okana Luna Paul tango wana aza kosala na société ya banzela wana biso na Congo ajwaki motuka mosala amemi bambuta tokomi na 100 km ayi kokonstate mwa anomali na motuka ba boulon misato ikatanaki bake koyebisa papa biso tozalaki na pick-up tokiti papa fumamanga pa kiti basurveillant na protocole papa sebus azo akompanye papa tango papa kiti kaka tomoni na se ya motuka pigeon moko abimi ale basurveillant balingi balanda ye papa lobi e bozolanda pigeon nanga bino boyebi esika auti botika ye. Papa Telemi, ayiko simba baboula motuka wana, alobi na papa Okana, zonga na Brazzaville, pambateza motuka mosala, soke jipan bakonje bakolukele wa mindando. Zonga na Brazzaville, bambuta siko bayiko kota na pikopo biso tozalaki, topesi bango place. Nde, pigeon wana, tango tolongo wana papa, ti na Kunjulu village, tokomaka Kunjulu village na Butu. Tango esali ndenge wana nga na lobi nga na kolanda pigeon tango tokokoma. Tango tokomi Kunjulu village na Butu, papa fumamanga tanga kiti, pigeon ange kiti ale, eke kovanda na likolo ya toiture. Evani wana ti na tongo, tokoti ndaka nzamba tongo, tosilisi. Tango tokoma ozonga, ake kokota mpe kaka na se kuna. Ti toye Brazzaville, awa bimi. Jour au papa zozonga et kotaki na se a motuka tina biche papa motuka papa koti na masua tango masua komo demare e bimi e zongi wana plateau donc soki ti lele zali na plateau papa kaka yo moko moto yebi bino ne bo yeba nga na mona kyo wali za mabomba mi na bino papa kimia batata bi ba mama toza na kati na ndako ya Nzambe. Atakulika mungu kama nini, me tuza la kimia. Tuza la kaka misu. Pijou e pati la kinga na mutu. Si mande ye na yoboko. Le na kisake na plasyo na zaraki. O makama pijou awa elegi miso mingi. O, papu mwende gini. Pijou awa si ya malamu no? On tient la mienne. Beaucoup de corbeaux. Allez, arrêtez. Est-ce que la bonne manière, Caro? Vas-y, vas-y. Et bien, avec un haut pigeon, dès que. Bon, Hugo.
Bon, merci.